au moins mwana mobali chez bango a déclaré non fufu pas les kina mwasi petit bochelinga yango yo saka na makenga ya yo komi na mibali yo fufu tia lango foza komi na mibali vraiment nde ba pia kimbo zala kité ti balambi zala kité ba chele mozo de o déclarer mo mwana mtawa déclarer fufu na libana za na basi misa to babundela ka chaque pourquoi siko yo pe kopo linga ko sala to fanda kaka siko na oloba no vérité to kene malembe tala oto tana lisuma pembe na mvutema est-ce que boye oko gérer penda libota na yo bien ko feza pete mais pour kufa nza me fasigner yana ba kam tout monde na kisasa liyo ba jeune to komi komi tuna ba konti benda nganga te ba zo kufela nini bikenda kenda olingi et puis quartier de bomisi bino Hollandais fiance bana quartier na place okuti ah bah non clair ah tito zawa ko pambula mezanga na bato bakende église te e bele ba prière te bazongi bazonginda yo zawa wapi mbote balandi nyonso ya Kin TV bilengi mbote be partout bozolanda biso ezanga imolobe na bino jemi makanku ndenge ka bo mesana kolanda chaîne na biso en tout cas na pesi bino ba mbote belé bo s'abonner massivement toza lelo na mutu moko aza vraiment spécial pour na bino mutu moko aza vraiment oh bon on ko s'attendre bo zela ye yo toza na ye wana je dis bonjour na pasteur Pasteur John Lité à pété. Bonjour ma sœur. Bonjour. Base. Base. Evandi. 5 sur 5. Ma solo jeunesse ndeni, jeunesse congolaise. Bon, jeunesse congolaise, ils en ont dengue kaka malgré ba contre-temps. Oui, contre-temps. Les années. Moni vélo. Sozo pédaler vélo et na chaîne ya moi mabe. Et lingara to ça le quoi punda. Oui, sozo pousse on ndenge kiti puis tant ozo pousse zo nyata on na ekenge po chaîne ça na contre tout sinon te golo egolongwa. OK. Tant ozo pousse ngo bongo ata vitesse le kole ya ko mekato tele mo ça le kola ku punda. Sinon te chaîne ko 4 pesos ezokisi yo. Tozo vivre na Congo ya keba bon. Andanga bien. Oui, nazolanda. Soko pousse faire na sa moi lo yengele to banda punda e ko kata na chaîne ezokisi yo. Congo ndenge ezawa. Vous comprenez très bien. Congo ndenge zalia yokanga très bien. Congo est bébité. Congo ngani banda basayango na nzambe saka ndenge za ezala. Conjoncture ya makamuto kuti na Congo ezana quelques-uns o ba démoraliser Congo. Obi quelques-uns nini papa. Tabaka na ndaku mama pesi mbongo wenzebe papa 20 000 pour na 3 personnes balamba. Oya zimbongo pa kende wenze ke sala wenze ya 9 000 abombi 11 000 tango alambi po raka bolongo bi a partir la moto meki déjà na avantage era ko kitisa pa kabola jisu buni moko na musina bo abombi si makamu bino nyoso na moko su na kati est-ce que kotonda te merci so comprendre nga tala o comprendre no bano wana comprendre yango na zo bana OK yokanga très bien. Ton abi yokanga très bien, yokanga très bien. Vous comprenez? Na vie, yokanga penza bien. Jeunesse congolais abimi mabe po babambeli mabe. Oh. Est-ce qu'on on a le bango kututé? Landenga bien. Oui, nazali. Jeunesse congolais abimi mabe po babambela ye mabe. Babambele mabe po nani. Et puis abebi po nani. OK. Est-ce que oyebi que même inanda toke malengo mwana soka zo fanda pa ba parents na ye ata zimbonga ke bebisa libanda italio parente lokola bobota ye bo engagement na soka ya lelinza nzala. OK na bité ça zo comprendre landanga bien mais na RDC jeunesse congolais baza na pose ba âge nyonso ba jeune bazaka nango basa na bisengo ndeti bana nyonso to ba pays nyonso baza. Est-ce que oyebi ke na RDC to tikala na sengo ba jeune ba sepela to ko ba jeune ba pays mususu? Vraiment? Est-ce que oyebi à partir de conjoncture? OK. La nanga bien. Biso to kola za na hari mo bana to sangana baninga to salisi fête isa motif. Oya cotiser to ke somba soki masanga to lambisi ka pona intérêt ka ki bo jeune ninga tinda ba tu bazala. Biso donc to kola ka to sanga makambo esa scout, obi scout. Bako ba militaire ba kenda ko ba zamba ko tambola. Ninga tinda ka to sala ngo pesa la ka bien kolia malonga, chaque ndeko zo répondre ba invitation to saka biloko wana. Est-ce que le loski ezala sus et dimina et kana quelques-uns o ba so mona lipa. To ke malembe
awa na Congo ezalaka kala chaque samedi dimanche ben ba vendredi na pourquoi ba nyonso bazokima mbangu ko garder forme lelo kima mbangu batala na poko kolia nini na mboko kosila kwa pinati belesi mama na meka ko kima na lela butu mobimba loko ebembe wana wapi ti wa trajet na longwaka mwa panda po matete na kimi loko ti quartier 1 na zongi sur ti 15e mai na poilu mama yoko ba osali cross yoko avant kota tete langa atete po les genoux pe ngadi simbia vraiment tango na kimaka te mwa boule na nga mibale naliaka yango bien tango na kimi na beta debu lokomi lokomi neti biloko mwana moke mama nabakise mai natali bene na butu na lamuka na mata nzeta manga nalia te mibesu misato ekanga libumu esiso libumu te naoloba nanu yokanga bien naokende kaka na jeunesse congolais omoni bajeune congolais lelo bakomi na système batie basi bazemi ecompétence akobomba basi lelo bafille congolaise bakomi kozwa bazemi bakokende na bana na bandako sa mibali estce mibali nyonso batie bafille zemi bayina bango conjoncture ana souci ya kobala mwasi atie zemi mpo baposa na age ya maturité puberté na ye ekola aza na posa aza na mwasi nde baninga nyonso bazalaka na basi ntango atie mwasi zemi akotala sikoki engagement kobomba nanu zemi na mama ekomi ngambo ntango mwana kobotama ekozala ndenge nini ntango akotalaka mpe zavari kotia zemi conscience yeke nasali mbeba ngai nakanisi eke eza malamu kotia mwasi na ndako mpo ozala lesi bokende ti liwa nzoko nde bongo badifficulté boye difficulté wana moto azwaka part nango pe ifo apesa bino misala mpo bomba mwasi malamu lokola misala eza te kotala ngai mpe nakokoka wapi tika nzela na kima ngai nakotia mwasi zemi nakoma kovivre na nsima bayaya yaya epesanga $50 akopesa olobi bien tie okoma yaya na nga misu bakosaka naobela sino te pa mwa ekomi koto mwana kanga mifefe lokola asengaki ye mbongo na février na mars lisusu po atinda yoka soki okuti mpe mobala bazoba lokola bangai oyo natya yo zemi nayebi kobomba oteme na ye nopa na biso okoremarke so natuma $20 30 ore nazala na susi ya kobomba yo na mwana bokola bisengo na ngai natya yo zemi mesila te $20 eye so napesa oka mwa mbongo kolia nasimi so 5000 alobi oyo eteli nake ba Congo naloba yokanga oyo eza toli ya pete ya bajeune otuninga bien Congo bajeune ebele bakokufa avant bapapa na bango likolo makambo na oloba bajeune congolais bozokota bacimetière bokosaki bapara balie bino bapara na bino baya na modele oyo te bokomi trop pressé ya vie métier boza nango te me boza na susi ya kobonga banda botie basi na bandako bokomi na concurrence na bayaya oyo baleka bino na mvula baya mokili liboso okomona jeune aza na ba 20 ans 22 ans aa na bana 3 mais yaya na ye ya 45 ans 35 ans 40 ans soki apesa conseil alongba akutuna na bana ebele koleka yo okopianga conseil nini bajeune alo aza mwasi mobali nakotambaka na bino tangu soki eyindi ebole nakomba famille naloba no clair omoni lelo civisme fe zonga makasi koleka oyebi naloba so nabi koleka exemple mabe mateya englobaka nyonso mais bateya lelo bazoteya su nde mateya eza te bakomisi bino kaka linga lola luka bonga ore batino kena koluka mosala te kaka oza mitu mikila te lokola oprie na ntongo na 17 nzambe akosala wana otomboli kiti na église otomboli edadi yo pepi bible mama kobeta lisolo ya trajet na monoko ezalaka bien tambola makolo okoma omona mingai onayebisi nguba accompagnateur azala wana naloba no polele komona biloko na mesa nde bakidisi babenge oli akodekala te batielo fufu moke ozalaki na lere bandeki démarche ya koluka makasa basache apelisa moto oyebi ntango bankala ezalaki mai po asala to ekanga mipepe likombe alekisi wana mama na pepula esimbi te nabwaki mofiliku na kote na mopepa nzambe yango nde bar poto asuka matama pasi mama oko makero kopepepele affecte ke fufu ebele bongo ebeli natala ozobima natiela orontin na ngi odekla nakobotola ngo yaya ozalaki te naloba na yo mboka oyo yokanga très bien erreur bajeune baza nango eza boye bajeune bazomipesa na makambo ya minene esa balukela bango moko garde fo kobomba bango tokoluka nini okopesa kimia koma ngai nakotia vi na ngai nalulaka bato babonga
sana ça na métier no bonga pe na ko ça neti na nini ba rêve belé ko nanga on na lo ba so kinga bien tala je te dis avec vérité église et même bien aventure nzamba lingi bino patiki bino bosala boye ba ke payer comme ba difficulté monde entier kongo comme tesa na pasité mo klimo mba pasi eza pona ko mona lipa eza calcul belé te eza ka sacrifier yo longola ko mema yo na ndengo zo mema kotsa yo na technique de guerre eza nini soko bimi na tongo ke copie bien yekola moto soko sana ba camarade bana ba moto na quartier sombaka 1 litre chaque dimanche bala ki soko ba simbi so fola oko sala 2 semaines okangi moto tu pe kopo bandi musala oui yo kanga ya mibale dede ndato sana Congo soko sana engagement te ya mwasi zanota osala kate na koloba bu aboya na kolukanga engagement au moins na mwana mobali chez bango a déclaré non fufu pale kina mwasi pecho bo chelinga yango yo saka na makenga yo komi na mibali yo pouvoir tiela ngo foza komi na mibali vraiment nde ba pia kimbo osala kite ti balambi osala kite ba chele moso de o déclarer mo mona mtawa déclarer fufu na libana za na basi misatu babundela kaisha kito pourquoi siko yo pe kopo linga ko sala to fanda kaka siko na oloba no vérité to kene malembe tala oto tana lisuma pembe na mfutema est-ce que boye oko gérer penda libota na yo bien est-ce que na boye ko contaminer na vie pe ko yaki mutu pozo résister ou bien ko sala ka zo mema ba tala o mema ba danger sa oyebe ke no suke lo wat ko ya na danger ya mutu no mukileza mama na mbeba na oloba no clair et na ba danger musu ko kota na vie ke mabela partir na mwana mwasi ba to kosa o cheze mukima ina mwana or yo kima pona difficulté o meka kilo kwa baninga mesimbite olembi or ye kota ke akotala te ke o kima ki charge soucieux ntango ba famille na ba ko fanda mwana to tangisa tangate akosa mina mobali moko lokwa ba Johnny ba chaeze zemi siko ntango ba fanda ko yele bango koko moko sa programme ba ko boya te kwa za mwana mais ntango ba simba matamba ba mama na ataba ke nganga te kolela na bango na soucieux mwana pesa 101k okolala bien o ba tutake na moto na lo ba no clair conséquence tala kokufa eza pete mais po kufa nzambe fa signer yana bakamu tout monde na kisasa aliyo ba jeune to komi komi tuna ba koti benda nganga te ba zo kufela nini bikenda kenda olingi et puis quartier nde bomisi bino Hollandais fiance ba na quartier na place okuti na ba no clair et bele ba ko na faux quartier ba ya moko ba fanda ba ninga kubonga te me ba nyima kama drink tu somo kende avant na kuiti kende ko lukela ngombongo te bozo vivre ya ko checker pesa 500 pesa 200 so ba pesi no na mawa orebo sangero bo baluki jo azaka prêtre c'est biso zodo ta ti pourquoi na boete ya mukolo moko polonga mabibi na ba souci ya pays et côté lo na libelo sana aja ko luka vi mo kanyima bokolo ko mutake mita saba siffler ta makam ya na pays yo ba jeune après ce que yinto ko seli gouvernement pays yo atoko sa marche jeudi ya o sala marche jeudi na lo ba no clair soko yo kinga na transmettre au vérité au même église ba côté yo té na ote yo vérité nzamba lingaka yo oza na masumu to té to samba na porte lo ya lola tito zawa ko pambula mezanga na bato bakende église té e bele ba priaka te bazongi yo zawa wapi mama eloko to ezaka na débit mutu nyonso moni lelo komi mwa mutu auta na difficulté vifo bandango lokola mwana bafandisa yo nguluma après tambola mabe na bino bolingi ba projet minene saboleka na cop so ba meme na njela cop za mutu mabe anga bomisanga comment ça na posa 10 000 francs mutabito ke tika to tambola moiti matete bongo to songo za 10 000 ote mais so moni kam tuna bara zo melo ya ndeni batika yo comment na aji na ngana ko za manager ba camarade ti wapi base ya kendera cop kutaza petit nanga ngaku du vie na na fanda mais soka zoya nako makokumisa kwa manager moi pe malade te mabe kotika ka vibo ete koyaka tala zala mobola mais ko zala mozangi te pona lo bango sko bien zala mokeleli mais ko zala mozangi te naza mokeleli pona kokaka te ko zandenge ya bino eza mais naza mozangi te pota na poche nanga mini fe zanga ka te na lo clair on a te original po bonga anja ko ya te na litoi ke tala direction droite jamais anja ko ya ka soki akoti na kopo bandi ko kende kopo lelo e simba te ngana ndaka muto ake kopo biloko ne tuli tanga zo songa koti nzambe nyongo olobaki mutale na muto na bimi na ke kopo me chando pe yango mais na te kite wana za su par na ngato mi par na yo
Le lot qui est tant au lamkalobi pas copie fait ça ni. Et Simba. Voilà. C'est ma vie. Yo, na ba no atala, omoni jeunesse congolais. Bolingi masanga. On dirait masanga, et la perte. Ba papa o ba bota biso mingi ba koya partir de Rolanda via bar. Or ba bar etika pelo côté, ba bar mingi ba renyaka ba teke koma bandako. Référence à Kuititi Yesogoya et aussi la jamais. Mutuna mutunda za mayela ko mema fine ce qu'on a ordre. Aji na komi nango komi likolo. Chez biso père akufa mère akufa to ba petit bazar. Nazo mona fine nga manka na tanga to na tanga te peso ke na danger. Petit sœur nga na peki seke ayena mwana moko sanga mobali photo le seka po na za noko. Siko na kozaka ya bololeti wapi te. Na beta machan. Pas nzela mai, pas makala na maluku, pas boutique, pas challenger, pas n'importe compagnie, pas wewa. Na opeso ba piste clair ko bonga na Congo. Yangwana. Et là on mayo olingi théorie sa pratique. Oui. Papa resté. Tala on dit mangate. Maman soki na sala ke lokote na ko tia weze minde ndenge nini. Na olinga ngota. Maman tabanyam. Ba soso ba bala na kate. Ba somba kate mais soso ni sa moi ça pesa mobali mu Congo te matelanga. Oui. Bate yo. Yangwana. Dongola ba soso mbamba toko kiko koyo saka nini yo kiko kiyo. Soso masa to ganga musisa mobali koko kiyo. Bololelo kyawa piyo. Oyeba soso. Mwana musuka koko kimita kai. Ko. Papa bana ye. Yeyo. Oh kota tele marabazo se mona na rami. Mobali faut yona baki ye ko ba bale te mais en emplacement. Soso basi balanda kai soso emplacement. Azaka soka matili kola mira tele na zo donc mwana ndenga ki ise ke se sachana ko kwesa loso. Quand tu as ce pumba qui est d'accord, tant que tu as botala, eh papa so benga biso likambuli, ta botala eh loso. Papa ça visionnaire. Est-ce que mutabako ki mena libala? Ça tira le papuka, papa ngai. Voilà. Ton de rapport na yo. Vous appelez un technicien vie. Na pese ba piste clé. Dala. Parce que comment on a ça? On a mis ça original. Na ote yo sérieux problème. OK. Na bande exemple na banyama pomona ke biso na banyama to yaki ndenge mo. Ko poto sana makila ya rouge. OK. Ba ngone bazangi mission ko kota lola na ndenga nzambe to ka banyama. Boni boyko. To tia vi mankani. Bate yo ni. Na matena bino ka mona ka biyo mananda. Ko kwa loki yo. Tata maza kangi yo. Matia suka ngo wana. Ngwana kaka. Na bala. Omena ngo beri boza tata maza fini mu Congo. Nga matia wana ti. Matia division. OK. Ngapa na ngana tia ka challenger. Toke Simba mafu oza oya kufite azaka na faute te. Biso tu ba débutant. Nani agina nani? Est-ce que biloko fete bakanga moninga loboko? Jamais. Na kotisa ki biso tu ba débutant. OK. Yo kande ngoli? Olingi. Chaoka? Azate. Akonga na tamba na ba fete lokumu na sacha vive à réserve. Ya solo. Chargement. OK. Otalinga trop na kose za ba mbwa. Oh! Non mais la miki na milu. Na bisi yo. Soko talinga mingi na poni muku apende ba lembu la potake o mutabia te. Tango na ota pembe na boki na mabele. Soko talinga sikuna na poni classement patrouille yaki. OK. Ba takra pat bali aka muki bati. Bati. Tala mbongo mobinga mbongo ba sasika muki na sundola yo. Na kozonga na péché. Na mema yedi. Kota na classement. Wimbolongo. OK. Vraiment. Kasi na bima na débuter ya masanga na veste so tutana. Oh. Yo mutu ki oni nganga aboniko. Gana tata mwasi ya libala. Yo na veste ya yo nini? Est-ce que deux moulangi de perte koti kuna? Loba. Na kesi oyo na tongo na changer ki yango. Et pas mutateka masanga. Tala 2000 na pesinga mbongo ya ekolo na romi. Na teki na milangi prix de gros. Oh. Parce que mbolongo na bango na chauffeur, mbongo masanga na sombele ko ekolo. Tana ndikisa match na pilaki pona tonda ki bien. Ki a base zaki ya orge. Oh. C'était ya Real. C'est ça qui m'avait. Tu vas beaucoup pour la 4-0. Yo, Omboka. Voilà. On a vu. Yo, Kangai. Technique est dans Congo, maman. On vit dans la terre. Et le Kelanga. Mboka lokola Congo na kelo selango souci. Yangani? Nini? Batumba, bababola, balamusa, yangani. Oh. Nga problème na ngeza kilokwa na Congo na kokufa ya kotala te. Congo te nyokolinga maboko na ngana makoleza ezali. Nini na kosala pona bomba ngai pesa ngali lipa eloko esangi yo. Bana technicien vraiment. Ngati na kwa kolia pa na ko dimate na kolia. Ya solo esa mandeni. Ngana ko zepso to lambi te prime no fofeli ngebela nzipenda bale ya bana mikena bwake pa na bino. On dirait à nous. Vraiment. Na tiki yango wana. Ce qu'on a otaka na mine okomi na niveau nini. Soko simika nzeta fufunga bien na kangia fraga.
pesi accès nakobala na kota kabeza tama na kota bomana ki bala wate ya mwana bala moko eloko matuta kiao eza na sima afana le kayo maloba na kotikela yo tiko bana ka fando zela fufu stratégie na yebi ndenge na liaka na yebi vraiment baka mando yepe to umeno na quartier na lepe loboko na okala lo fona na meka ngolo batu ba okabate ya biloko za okaba elobeli wana kokaba kitunga etonda lisu ko bana so ba pena ko seka na ota kitunga na ngana lisu na oli na yoka ke bakumisa ko mingi na quartier na meka na tango yoka likamba lokumu bokotika baka bo fande pena no se ozela maso na kosa soko tsheko tsa pena mingi te na ya meka na banda ka bongo mena ko mati fina tumona ga yela kala boye ba stratégie ya yo za mutuni na kisaso yo ngana tambo ba tata mwasi ko lia fufu pona difficulté ngana ko fana nzala tongo tipoka na kanga maboko telo kwa na classe non vraiment ngana bimaka le chèque pona nini ko lia le kanga na 12 avant que des classes ba ko tiela biso fufu na madeso so na komi na classe vertige kolala mama ata ba pese interview OK la mukanga mon dérangement maman pongi a classe kitoko ko ka valio soko tondi badi en tout cas na moi yone soko tana fenêtre wa mettre soko zolo balo kwa neti la wa misika yo ko on ma le chèque yo kanga yanga nini d'ailleurs fufu za libo yanga na ngaba le chèque sona kenda kaisa ko lia te na bima le chèque te tala o na lo bana o seka wa tala oyebi yo kanga très bien pays na biso tolelaka pasi me tokosaka soki tolelaka pasi bamasango babimisaka na balabala basomba banani bamelaka bapaya bana mbo ya mboka koma na butu toke na ntango tofandeli gouvernement tamakam yo kanga bien problème na biso eza nini oyo na besoin bapiste clé chaque moto bando beta calcul na ye moko koboya bakamaradi te ntango bibosana bakamaradi talaka bango lokwa na nyopi bando kobeta calcul omoni masa oyo ti tozane soki ye yindi asengi kana fort na poto bana bandeko tina ngola bakotindela ye nga totambolaka ekili soki ebebeli ngai na kobenga nani chez biso apart koko ti alembi mutabombaka ngai ye wana mare na biso mpe aza me pere adaya moda tovive na kokima quartier te mais longe bamasa so nalandi bango na kotikala neya bawatianga na distraction kobonge bandaka na makanisi ti koloba te na koboya bango te mais fona changer air okomoyokela sikoyo yo moko mawa soki ozengi ofandi mpe no mituni ata natangaki te poske na mikolo etikali o nzambe atielinga tina koma kolemba makasi esila na kosimbisa nga nani nini oyo na kosala po epesa nga ata 100 francs nde mpasi moto akomaka mayini naoloba na yo mateya nyonso ezaka babimisa bible te mateya nyonso ezaka na quartier babimisa yo te yo moko kobeta calcul na yo na sana oza yo moko na vola aloba ndi kosolola na yo lokola boza mibale boteya moko so comprendre nazo comprendre tala on appelle ça cours sérieux tango fandi chobi oui olangi na tango sengi ata bosanga kitalatala senga kitalatala ta muke bando tala penza yo moko mi dongola oba age ko zabwete yo moni tous les piaquets loka ba biso to kitaka mbula batu no zanje ka 24 ans depuis 2015 ka 24 ans natenga biya yo nini oya kanga mvula oya kanga moi na bible botuna ye tuna kanyi mvula na ina kofunga mgonga na lingi uele man elokele mabe tokola sambongo sikoyo obimisa age complet okoma mokolo bando kabelo na pasi poso nu onuni zaka mwana ngataleki na nga 24 abali ya mwasi nakenda kotala mpo na fufu na otombola mwana akoli ya matondo tiki aosekisa ye te mpo mamoni ma fufu na moto pamba bena memo sans motif sans indice boniko quel gage olemisa maboko pamba na batrajet okotindika kuna yo soki boolamba yaka bebebebe kokina nga te mpo bakatielanga fufu nani ko alingi nga mingi ya mandoi yaka ririri yo naotande fufu naeli yo te vraiment mboka muna mundongo emati pape mama na mema mwana musu na tomboleke o mwana ngate mwana voisin akokana shiki baza pepre vertige makoso comme singa nyoso malamu o mboka ngase kolambi te kotuna nga 3 question te ya bitumbi kobima lopango wana ba question ni wana
tu boni mama na baka pona te na baka soko kolamba partir la moto nga tela kanda kuté esika balambela et comme beli ya kala na esika ezaka différent nzungu fufo balambeli sika na ume na moi na koyeba ngana na miso nyonso vraiment et tali quand ta fufu ozi marché te banda to yo kana samutema na kwa ina fopula na eli ninya wana na fandi te mwana kama obunga mutalambi tala saka otala noko muto alambi ala saka noko te ya saka misuka na fu mwana ko yambo ye moko so mo tala noko c'est fopula yende azawana okobebisa ngati ko patala tembe mama landa baninga bosakana kobaluseka aboyi kende kuna kala didi kobenga déjà hein kanda déjà maman era pe ko tunanga trois fois te boni maman bazali e bongo banana ya bazali te so bikaka e bongo maman ki ko bazali oh tala bango boni ko na moni eloko te la personnel ko jamais de non ngana so pole ngaza mafu ngani ngaso ne ko tala yo boye to lambi ko botela noko mafu express ko cortège après la président wana ko mona yo ko tuna ngate na bangi obike mi fi basona kina makuku vraiment na benga ko mo yambaki te tala pe na ngezali wana vérifier un peu manquer ça et c'est na 3312 mon frère makana poste banyonga ko tondo o mboka te yo tala soko sali kongo boye to ko nuna te eza mboka tala kongo pe simba yo yebi na bano ba polele oui ba jeune congolais obunga bango te na fainéantisme akolamaka na 3000 francs abiki na poko azana puite ko pesate mama koko sala omelette bolole omelette yo lomuki na 7 zo omelette na 9h tala zomba oyo kokufa kotana poko lokwa sonjo abungi yo po bamona alingi lo surtout pongo saka na basi oh somo amona bakama wana asaki champignon yo ngai te ngai biloko ekotaka nga te nga talai na 3000 na olamkano 9h ya nini fo na mema pongiti 11h30 na boma tura tongo di po 3000 déjà na tongo eza des avantages fo na mka ti 12h na bomi tura tongo 3000 komanda 12h ti poko eza kilo ok noni ba séance eza élevé salela ngai nga soki na tali ndenga kolia eza te nakendaka kwenzenga moko mpo nazo sentir ke modele ya nzalo na oyoka so napesi petite fille ya lopango alamba kokota na intere nanga ata moto eza ya bango me nakotinda alambela nga te nabona bebisa chando nakosenga bango makala mama koko silisi kosenga jeune fille te kosala fille asenga mama na bango mama kuko tiki moto kasi jeune fille azelola te me natuni ye tala nga aza taka tembe po nalambisa fufula ko bafile kwa bino boye sakanti ndenge alobaka français c'est kasi intelligente otielanga me fufu ekomi ngambo fufu ebela o tinda sani nga kolo fufu ebela nga tinda sani yoko dande papa john nzungu na ya fufu yango oyo ozongisenga lokwa neti rien lokwa dan nga modi oso na koba te tala nga nalanda baafese nana motema mpo nabela te nga nalingi eloko wana te nga napesi olambela nga eza yanga yo nde lamba silisa loba fufu na oyo yango oyo komsa nga mosi na kotoka ntina kotikela oyo ya mayanzi oyo ezaka na se epi ntina kotika yango na maotanga nzaka lokwa lion posa kotali opona toka nkele tekeye nango komsa soko ezongisi na ndo kumisa yobi yo fo ozala premier na classe yo na lopango nalongwaka yo oza lauréat oza diplôme avant nakomosakela okobonga otikelinga nina yo tana sekina on apese bapise clé kongo so sali méthode oyo te okokufa va naomoni nga challenger nakoso te nga ata nazotambola soki otali nga na carte électro omonaka na 2 sachet ya pembe ezala koya ya viva na gumba na melango mingi bamai se natondi mpa bandeko nakende sachet ya pembe otie na pompe toki omoni tobala kwa biberon etonisaka kitoko koleka kopo naye biso méthode na nga wana kokabola bitumba na balabala toyebi batu te botika kotondeleki posa bacongolais tala oyo nayebisa o tika boye congo fozonga na app congo naloba no clair
Congo koya boete Congo ça na ba pente misalo so mona pamba yango ndezo pesa mbongo voilà et no kosala ta Shael ni mikolo zo kutongisa ba Shael ni mikolo zo sama kambeke tana kisasa kwenti kwa na ba jeune makara compagnie ça pa na ya nani alors ba no clair so ko fena na opo na misalo kwa mtamaladi musomba oza mboka technique de guerre na mona mtalamuki 5h cha chando akezando azo wela biso ndira saka na compagnie OK ako makuna be mama otosomba balo na limité tango akati kata tie ba chemise 4000 mama ngake fana sa mesa balingi masolo ko tonga na maboke changer garçon wana osoki bisi na tongo yenda za recevoir ya ba chemise na zandu pale kisa bambwe 3500 mama na tie 3000 zo ba 3500 soko zo timba 3200 soko za yuma neti ngana maneta cheloka 4000 francs betaka ba chemise 50 bambwengi tipo quoi mama ba chemise pa ikombe 50 mbongo ngo ta retour azubisa okita ndako be kala tango le kabona pia kaso mela bien jeune garçon na pia Christ so mela azeli wapi ça makara compagnie azeli ka courage vraiment wala ko ba chema yo yangwana on ataka ba yeyo mikoto na posa ya cité boke na mwana biso meto to yeka kotala depuis la biso masanga bombarder ba dina tikio ka na batutu babala mobala mami za suka moi penda beau frèreiki mobala ya mimi aza mobala pourquoi challenger konga na koza babokelo so baye na kondima na simbi sa TV na sima OK pesa bango 4 sona bini bana simbi mutu e mbongo osita pesa bango 4 wana soko sabo bokilonga pa nanga soko yena ngako mela ko bana na motema passe na ngabo mela mama kukoso mela te na ko fito su te tani mini bana ko kwanza mutu kwanzi regle papa ba combien na combien 7 bouteilles naka et amu charge bango pa ko motana ko teka faire le ki mo cher na simsa pandelateur saka na manœuvre bon place maneki ndika pesa bango di mozolela na motema masena kotika lokoluka mama suluka mine mama obita on ayaka ko bala bino ndenge papa lobaka iswakanga omoni sikonde na jala papa wanso umutali de bien papa mobali ndeyo pusa pilipili ko basela bango fufuti te papa koki oh bolia mobala solo vraiment so bakia le simisa te TV so te kena ngoko we ko bimebimo futi na mbongo tika c'est que no ba ebate moko ba ko la kabaya lisusu mbongo sa mukie kosa kwa na voyager awe biso ba schéma comme habitude yango moninga ba personne ba yene sa madame lamba pondu cha solo OK balapa pipi mupanzi oui pondu a solo kabola ngona poka lera mulili ba kanso kwa mabaku voilà ndande bololo o soma mo paso ko cha pondu mingi te chela ye OK o pa nanga lia voilà sona pesa kite o pesa te tongoli na munoko Congo bololo yo ba kuta mabaku po ya jeudi zwa o penda solo voilà na sekina nzamba pambola tala na lela bino tu fort on appelle ba technique ko koma paka na Congo Congo zamboka moko sone zakate tala ka wenze misuna min tala ka soso wiliki bangombe na wenze bakile bakota kara tala biloka mo cher batana ngomi kota mai po bato bateka bazano na mbonga kosomba tika wenze te bapona kote moko ebeba tala ka biso batamwe cher totonda kamina kota mai na kosi tala ka bino bana batiso bauti wenze so monika mwasi makolo poto seka somwe kota mwe kota te kitunga te baka mutu na biso yeyo terene yango wana bandembe lemba bambolongo ekatana yango moko na bandinzi bakomo otekela biso na banga bandinzi te wana basongere ato moni bango 30 kobanga te so ekoti moto virus ekufi ezonga mobimba kwa sardine technicien ye mole ya solo aza so na mbongo moke na sombaka fufu na ya unikisa te nakendaka na wenza lusa bakombela nga etikalaka na camion bikele esangana mabuma masango avantage soko niksi ebala na libela epuis soko zotafuna ngo na ekenge mpo mabele etikalaka ntambo ezaka teti kotunda fo na lolenge te kraka okankele ongo nika esuka mela kende to kotonda ekoyeba na wese oaza na matoi nazopesa bapiste awa oya biyaya nazokoka te okufaka pete kaka kolela o mboka ngati mutu mona bimi na cravate ale soso ke te na tongo fufu elale pola na se na mai asangisa wana madeso wana tongo na meli le nini yo badi elalaki kongo na bungi na na bana pola ngesa moninga tia mingi lobaka sinda na buluku
suka nanga 100 francs ato mona sanga na loso zani mutateka la sango place moko na oye biso ba démarche ya Congo tala so yo kinga okoumela so ko memi Congo ngo zokende otikala so ko pananga jeunesse congolais botiko bozo kanisa zonga saela mboko na technique tika makambele kyo kilo bolingi lo yenge samedi na babar mo zana bangashima basi bocha bazengi bosindola bana comment yo so wela ko kena bar mo zana mwana tika kuna angaye ko la mwasi azonga pa na bango nda akena na mwana okokino tika ta mwana ba 3000 ba 5000 te okofando cha mwasi musuli to isoko simbonga lo kena bar oyo mwana tika kuna mwasi na ochena nuze mo pesa 100 papa na bango te moza soko zaka ta mwana so bokola bien mo tikele na mwana musu sake no tikela mwana ne 3000 mwana su mwasi mwana mobali asiriki na ko tikela mbango te akotiba na mobali wana alinga su mobali te pona yo loba ombotsa mwana en tout cas mibala kisa yango bokufaka na ba moto batutie na moto etala mbange kebwe mise bini yango moko pia mama sumoleki wanzo ba banyatie mabe mikumba na bomisi ezolanda na lo banop clair oui so lingo tambola bien banga makam toza bata masumu eza masumu suko kota na karote OK yana masumu ngatinga na iba combien de fois engamo na ibi na iba wapi wana ha oyiba wapi bisike bele tangana atamo mais oya ko chama cha bato zemi na kimi wana te eza risque mama na kosote talaka kote moko kenda mutatambola na kombo na yo so ina kata classe pona mwana mobalo so ke pana bangwa sila confiance comme ma fille maman pona yo oroke ndo ko reconnaître ta mwana ngopti ndela kata ba 3000 fois ba 5000 ba 10000 rien so ko to moni fille ngo wela ku ko finga ina ko wolola mena so no simbi basi misusu vino ko telema to kende pai atako to satana te nzambe te yo moko talaka ndongo so kende est-ce que ko na rond point ko bimaso ka pembe ni bosaka na vie ba station mikolo komi dégâts mituka esa mulongo so za 4000 fini ndozi carburant wana esa nango normal ba moni partout ko pesa mama ona biso ba briefing ya challenge ba jeune kinois bazole la pia comme bazo ko tana ba difficulté ça ba tuna komanga nazomona vie kaka na kinoko tana bangagement mwasi lelo ko na telemela kande aw so mona ko bala batindelo ko baninga to komi na aji bala okosila matam moka taliki tata zo miboya o ngaite yo photocopie ata mekebo afula litama ko ngati ko vimba evimba nani elendi ngana taliki tata na komo sentir boinga ezai ici c'est comme tina 13 loketo komi ngalo ko bambwa mboka nazo tuna ngai bebi to sentir pantole kiti to ba changer nga mama oso kanga likofe boko kanga oso komi tuna nini oso boya yo baba kinga masque de vieillesse ko mobile te charge l'équipe ma cantine belé na oloba no pepele ndimanga kozala piaka ya yo moko eza différent nano kozana pia kozana engagement et kozesa makambo kana kite mibale bele bakufi na banzela mai engagement mama na oloba na yo okozala ba métier kana kite likola engagement yo mwani mobala oya kokana eza simizela akimi malamu to kima kokima osali bien mais kokima no sape na mbeba koto kokendo zaka mutu mbulungana onde mutu balakela mabe pokolela mwasana na mwana tika na famille na bato bazomona koto zo zala mal à l'aise omona mbesi taye bakanga akende be libabe ka batuta ki na oloba no vrai mama okondimanga te nazondima papa nazondima moni vi na ozongela pete sala biyoma nyonso me kokota na engagement kokima mwana te nalikama mwasi so sana baposa nzoto kende paka juma silana ozongo za à l'aise yo sana baposa nzoto zobenga mana batondo na lingio pecho na lela fort ta yoka ngo 3 Fabien na zimo bala si nzoka nda pantelo kolanga tango bochaka matoyi bosaka na mbongo soko chese miba mbongo esili ko gangela kama so ndire chauffeur na vola ndeko na bino ko taimboka pesa ko pesa tambali ya fufuta na ngwa zoti ndesala kindu ndumba ibala basa kisibala kisasa alo bano polele soko ndiminga te bien Congo conscience so za ve mobile yo zo beta cop moi si pas zote comme elo so ko pekisi wenze pona zuwa mesa di bosanda à travers yo ko rupe ko lesa ne lesibino ke bana moi salinga misala te atela ka mobile ba mobile boya so mobile ko anga na mbonga mame mame mpona beti cop na 100 000 na 460 000 mama débrouiller bimi sa batala na libala kanga suki yango moninga fona bala ka mwasi aboya mabala ta 6 fois. Comment une expérience? Oui, na bala mwasi
babalaka na 2001 baboya kotanga nde baboya yo te lobaka balaka me baboyanga naye kobala na 2007 babalinga na libala kufi na 2013 naye kobala mosu kufi na 2019 mwasi espérance ye nakotya litoyi te bafungola ndako ya yango mwasi espérance topesi ye 2000 okutaka ponduno na musu bademarshe ya musu na expérience akokola oyo napesi bapiste bala mwasi expérience okopesa 10 000 fois ke wenda sombi la goma zongi na 7 000 papa mbongo eleke bele bomba danse na sombi lipa oui eza bino te namonango $15 mbongo nazopesa na $10 na tamboli makolo omona tala mobile mutoki ya makolo ebimaka lokwa ndako etondaki siko ezobimisa na mira bavoisin mutoki ya makolo mama naoloba na yo pasta base nga na kamwaka opesa mwasi $10 ntango azozwa machere ya kochange olongola mbongo na ya bigudi ngana nauti makolo na touche ni 100 francs nake ale makolo retour makolo na kanti $10 mpo mona nga mobali ya tembe na pesa odi sango baton merci ya de baton tende makolo longola mbongo ya bigudi siko zombongo wapa osombela mbala fomena kima yo en tout cas wana osa tuka na chao zemi poso na chao zemi tena kolala te fona chao zemi bongo na kima oui makila wana bongo liaki ba $10 nga pam 6 fois $10 bambo mama ende tala na bana makamu susu ngana sina mba mwasi penda yebwe ngamo na liete na beti kop bapenga 4000 ngina tinda ka ekola fufu na taka be mwasi sokota yo kana semutema baby lokwa bazokisinga mbeli na bandi program bele secret nakanda bele secret mama ni sala sardine motema pi yoka epi naninga buka bongo wapi gâteau motema vimba nakiti na rabis taxi natem sa taxi okomisa ya donc akaika bwe petit kepa mafilo pesa ngama pe lalaki apesa nga 3 mapa eso za sans pato pengana somba suka petit na zong selo sim petit mama na bibi nalingi makambo sute non choc eza choc oleka mutuka bino basi boye bakande boyaka te yaka na rendez-vous mama tokweya nalingi yango mwaninga na démissionna nalingi bakakao te toyamba bino mama kondaka nde toyambaka bino na te tomonaka na nsima bafilme ngana kuna lobi filme nini wana filme nini lobana moto azali na 6000 asali baprogramme yo okebi okanti otikinga na mbongo epuis sika ngo bomelaka te omelika moke otie mosapi na kati lokolo ekokweya omoni mwana nga kutalinga bitinda na nga te mana yo wana ngai kaka très bien mboka omoni bino atala nzamba pambola nalela bino te 2020 en tout cas oyo nalobi wana bagene boyoki mateya ke babosalela wazala matoi pema merci tokomoshite papa message eza nini na bato balanda biso message eza oyo nalobi boyoki totambola na lere mo tokomi na danger contrôler bapa kobanga motu te kongo eza ya biso nyonso moto atyoli yo te oyo ezokomela yo angani te nzambe nga nzambe akotika nga mokolo apesi nga mbongo te foti na nga te nakofonction na limite opesama elinga kozala locataire nepadi kolingami na nzambe te kolana etoko nepadi kokolisa bana te kozanga mbongo malonga nepadi konuna te batei bino mabe vrai église motema linga nzambe na vérité kokumela eza kolia te koumela eza mawa nzambe eske nga nakopianga faute ya nini ngakolonga nazaka na nga esimba te yangani nini nakabe nani nga poka nga kilo songisela nganga nga na nga atanga te natanga te ya yo nini nga nakoyeba kokoma kombo na nga te nakotanga mbongo ti 100 fois komela nga te nakoyeba yo sakana anti bana botanga te ndo omelanga mbongo eleka te naoyebisa yo tous les vies eza vie tala naopesa conseil soko obangi na vie nzambe akolengisa yo kolengaka na vie te kolulaka mpe baninga te makambo malamu baninga betelango mabo oyo okutani nango ya yo nzambe église osambelaka bakoloba na bino 2022 eza ane mapamboli me mpa nzambe azoteki oko na pasi lipamboli mosu esangi bato nzambe akinela mwasi mamonaka soki ozwi mbongo olingaka ye te estce oyebi mabala nde eza jeune soki aza na mbongo te basolaka na mwasi malamu soki abeti kope azwi mwa $50 ba mwasi akomi ennemi okangelaka mwasi koloba nde makambo ezangasanga motuna makolo mokoremarke soki aza piaka wana akomi na mwasi boboto fo mibali naoloba na yo
bazali hein ebele na Congo baza ebele bazali mapamboli nzambe satana te nzambe nazotala olingaka mwasi obien te maintenant pesa mapamboli eza te mabala na tana kisasa mobala lula bar koleka libala or balangwaka soki omoni ke koki mpo eza ne fiske mais oyo yo okomi na engagement omona ke kofuta ndako bofutelaka mpo futa eza na pasi obeti kopo ozi $50 30 ozoka mpe ya chaque jour te mwa kopo babengaki na moninga oki esimbi orobeta karki te madame okosala ni mpo évolue na bomba wapi mpo emata rien soko pesika ya kolia lelo na ya lobi ofutele banyongo mapa mpo na yo esili bise etikali nazoya okosaka keta masa na nga mpo totala kopi lobi nzoka ke ba moto aboye nzambe ntango azotala tiens soki aza piaka asengaka mpo na libota azwima $30 ora résoudre mpo na ndako tala banyongo mosusu etikala koki te meye moko ayoki kolangwa est ce que moto abena fula ye jamais aoloba no makambo noir sur blanc tala nateyaka original soki oyoki nga bien avant nzambe afungola yo koma na susi ya kobomba libota na yo mokolo koma na susi ya kolinga mwasi bien na mwana nzambe soki atali te alingi bango ale yo ngati kokola na konuna ezaka kolia balia mpe koleka ngai na bakufa te batie bamilio na banki bakomi lelo tala condition avi okola obeta lisolo te bomba na motema bando okola ti lelo challenge nyo oleka ya kwata ntango obeta lisolo te nani ayebi olia adiata olia na manka tala mabundi complet olenga nani yo kende hôpital yo kisa kosenga malade alibumu kisa mutu yo biki nakosi mais ozanaka ngai osaka na nzambe trop bateya bino bien tala bamemi bino na distraction notiela bana bino wana ebandeli kobonga na kosambela ya makambo mibale kosambela eza mpo na nzambe asécurize yo tionuna mais kobonga eza makambo ya prière te soki oyoki nga original kobonga eza yo fo fungola miso oyo nga nayebi na koka kosala eza nini tielango mutu ekonzo mofungwama nsima nzambe akoba don lokola koti na nzela sikoyo nafungola bapiste natindika bata motema malamu mpo bafungola motema lokola priaka amata osalaka eloko te mopriaka akopesa mapamboli wapi na nzela nini asukisi awa kende église nzala boprie ti baloba amen osituka otondisa olia ezalaka okoyeba nzambe apambola remerciement mot de la fin d'année remerciement makana yanikaka bino makasi au 2022 vraiment numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112 ndeko nanga au 2022 na ozongela bayini yo te oza ya nzambe mpasi obatela yo yo ndele kozoboma yo plus de conscience eza te okabeli difficulté na obato tous les bayayo basalaka otikeli bango mikumba soki nazwi te eza yaya eza tata mwasi yo kolo yo bimisela oyo paro babomba yo ekoka yo moko lokolo komi na age explosé akanisi Eric Manzaka umela Papa Emmanuel Miyuna umela Marco Loko mbala blessing bambote bele yo moko pe tantine Jemima umela simabili na monaki DJ Loleko bas na monaki pe su cordon na biso nani Toto Tomosi Toto umela batu tu bazar te la petango ay pananga zakate ke ba lokanga kende kuna babikola yo awe za challenge okoki otika lokoki te kufa nani demi finale kwata yo makute koti na zamba tataki makana mwana aleki kilo fatika la première kufa moko bi sakana c'est India. Merci Valentinio c'est active Kini télévision en tout cas pesi bino bambote mingi je vois Montréal Didier Loleko derrière la caméra so bomo na image bien boye et ça grâce na en tout cas na profiter na pesa mbote mingi na communauté congolaise oezami na Londres na Barking na Dagenham et pa iwapi nazomona ba mama bazwi initiative ya kosunga bandeko o bazokuta na pasi en tout cas initiative wana esuka wana te je crois nzamba kozala na bino wana makambo malamu ekobima vraiment ebele na kati ya makambo bozosala en tout cas ngai mwana bino jemima na pesi bino ba encouragement ba félicitations elongo na nzambe nyonso ekosimba. Je salue maman Viviane Mumpia, je salue maman Elisa Lutulia et namoni wana maman Nenette Kula, namoni maman Pela Matendi, maman Pierrette Njoli, maman Pauline Samba, partout maman nyonso boza na Londres na Barking na Dagenham na saluer bino na Dagenham, je dis bien le mot na Dagenham na saluer bino esika bozali et namoni awa maison moko d'habillement, boutique d'habillement ezali na Sama Ivan eza na commune ya Ngaliema na avenue Urisi na avenue Bweskizenga le mot eza juste na Ngaliema
na avenue avenue des Écuries numéro 10A na commune Ngali mais pas Mimi et Tambe Solingola ta bien azan ba décoration mariage nyonso eza na kati. En tout cas moi je mens na pesi bino bye, au revoir, à la prochaine.